Biso soka mbota boy. Et comme il boy. Comme il boy. Parce que biso Afrique le conseil les gars. Parce que na mona lipa na ko tshela ngali kolo. Na ba lo tuna. Yana tuna to sandeni. Ngalo pesa ngadi. Wego ya. Weza mboka moko ya kwata. To sito kufa kala. Condition vite vivre na kisa c'est déjà ba manka. Atanya mundela ko vivre boyete. Nya mundela soka ya okuta nya. Okuta nya mundela mi chembiki. Attends, bato wazo vive na libanda kwa na kasho. Mutu to atambola kelongi ya maondire matanga. Ko seke comme ko forcer to metili ko seke batika na mona muka to forcer ko secondary kamyo so boya ko pela. Asuri ko seke na makasi. Ngabe tika ko seka to yo ko tika. Ngabi te yo ko seka te. Yo tika ko mo ko pe. So moninga na bimi pia kana vi foti na ngate. Na forcer men zela ko bonge pesa melinga te na sala nini. Est-ce que Batunion sont des télécoms à Bima Pierre? Est-ce que Basanga comme Abako son vie? C'est ça. Non. Keba. Moutoumoussous. Niveau Zola Kambongo, Kopina Zouaka. Après ça, confiance dans Moutandima. Ton na famille na ye, ton moisi na ye, ton mobali na ye. A Zola Mbonga, lia nyon, nyonso. Là, Moutamukini respect le Kabouding. Bouding ko buka ngo ba fingi ba kangi ba tshona kasho so ko za coopérer bundi na vie. Ozo que Bouding na bango. Oui. Mais Moutamukini so ko perdre. Ato fouti combien vous savez quoi? Té. Bien Moutamukini fallait. Dans le bar à chaque fois. Les lots koumi saka ville ndenge so don dans la Bouding. Oui, mais ville yemo kwa banga kazamba. Or yo nanga to mona kazamba nke? Kele. So na kena zamba ba puku. Or zamba azal ko la joueur azana réserve na côté na terrain. Té. Ville beta to le po ba mona bandaka kala. Ora je batte tant bako tonga na zamba na villa sika. Est-ce que batu mingi bako kimanga te? C'est ça. Ngato kufi muto asina le la rasute na koma miso kwa nyama. Souci ezana même miso kwa e kauka. Na lela yo. Mikumba na ngana tiki ngona ba dossier ezana AB na kendo lela makame komi na talo. Longba yo. Yo ba tinazu makambo l'état zu bien. Soko kufi ezana morgo le kimba mona cimetière. Ya yonika. Bonjour Pasteur John. Bonjour DDT Kalamakasi. Kalamakasi au moins en atteint. On a rentré au voyage qui. T'es la zali. Tu vas tout néguer, ndenge ni bossa ngabi na mon soutien mystique. Eh pas, on répond à votre pour la rasouter. Mais non, c'est pas tout ngabi na tout ngabi to web de talaka. Va vite confinement. Tout le monde qui te comme Makasi vraiment 5 sur 5. À chanter. Parce que je te mettre les solo par rapport à l'actualité, par rapport à ya maladie ekweli biso na mboka coronavirus to comprendre te que mosala nzambe yo mona ondeni non malade anti malade tala est-ce malade de gosser bangi c'est ngo yebi malade ndenge yaka sida kuta ya suka wapi ebola kuta leka corona ebola jongo na 6h 15h ozo sumba motema tala na mona muta bela ebola somo motema beta kamera mo bepo aka motema ko so beta talu ko motema beta motema ko beta lenga itala
Na pesa ba schéma donc PTT. Ndenga ye to maîtriser akotaka na compte ba kinini. Tu as presque IPO mingi aleka malaria. Mais to pesa mato ina oba lobby. Na poto surtout bino kuna. Bobi mate ya solo. Pardon, boba te la fina bino. Vie eza pressé ko le kanyos. Oumelata 95 ans. Mais ala à l'aise na mukyo nzamba pesi. Que o sepela makasi na bomengo molongo avant. Miso ba o te ngaso kana renye na ngata na ke mafute ko saka na kana kolongo na mukilité. Ko mekera ko kendelo kwa pour mungu na biloko te. Yaka silisa ba séjour a vindenge nzamba chela yo. Na ko sauter. Que au briller beta ba betelo maboko mais deuxième mi-temps match aussi cité. Te. Na vie patience. Corona ye bobatam. Mingi pe obazaka na fond ko bomba te. Bunda kana nan. Poto kutu na email bato kiti na sete ndaka ba force betka fazer kokoko. J'ai faim. D'après ce blog. Oh, bako sa table ba tena yo ya kolia. Ezoka bisa watin. Biso bobeta moninga porte phobie na barabara OK pa ba mando yo koti tout ça. C'est ça. Yon ni corona bodosé. Awande corona na biso selonga na osenga corona. Oh, ngana lukango. Yo luka corona. Luka bela ngata ndam na papier. Oh, yela nga corona ta copie. Ta bete nga kopa corona yela ngandam. Pastor Paul yo luka corona. Na posa na ngoma besa wa. Pastor ngana na besoin na o. Oh, mais bon na besoin nga partout nga pe na posa corona. Beso zongo dait. Kodae. Ebinga makamna kuta na ngona vite. Nga kokufa nde na kufa kala. Ngando moninga nazo chance kokola pa bakoko. Nga bakolisanga bien. Na tongola ya tembe banda bo mwana sa maladi. Yango moni corona nanga e aussi mbate. Mais na kobanga mais surtout ba race na bino bata peme bende zo zwa bino trop ha. Na bisi yo ke kobanga ke loko bibanga banga te. Nazo banga ngome na opesa ngo valeur te. Na te so comprendre. Et ça kuna te so na okufa nzamba ko permettre. So na okufa peta ko yo ngati batu nyoso batambo na poto mso bakutana corona te. Eleki bango. Andimi peta kama nzongo nde bazana muta corona pembeni. Batutu bakozala na kamoko batutu pe bakufa na kamoko kati. Na te so comprendre. Na comprendre. Batu misu pe ezate so corona si bango tende ba prier makasité. Okope ko sambela te menzambe ka ndenga chele zo ote selo shona yi. Toyoka ngo pao. O azana sida, abimina azana sida te. Basangana peta 3 fois 4 fois. Po kamebe, on a petit senso pas sida te. Et alifaka. Na so ba vérité. Na vie tout ça dépend de l'ensemble. Kolenge lo côté. Pota o baba te la ngomingi na lokole, on descend bisa mtuka na libako asuka polela. Na saka na pota mo lokanga na linzaka. On a na kisa ko tia na pota ndo mo mangona mabele. Linzaka vimba, chaque façon na tomba ko kengela kame. Kaka nga fana la na beta kali bakuna lokolo wana. Mais na kengela ngomingi pe etrairinga. Mona ko beta libaku be linzaka sauter makile bimia. Na zo bano ba shema. Na vie ko batela rapota lokolo mingi te tambola kande otambola ke te zo some de fiaka ko lukato tala ke mingi kengela akosambwisa yo ndenge fiesa na vie période to sana ngo o ya période moko yoka 2020 frame corona pesi biso kwa mi-temps na ba chaque fois match so bozo beta tango bita sifaka plein boke no premier mi-temps le monde a toke mi-temps mwana mukolo papa mutako sala azate bata mananda ndako so deuxième match tant corona eko kita ube sili tant ba zongi sa deuxième mi-temps match que ba changer système de jeu et belé car na corona ndenge risque ba check bambongo na ba kesité et belé professionnel ndako exacté sikoyo tika ta na poto awa bo pexa biso to bimate mais ça dégâts Collier qui ça ya passion kotonda moko foza na calendrier ko telaka batondire mikanda pays na ke Rwanda na songi na Tanzania na ke tata masi na ngiringiri noko na ngaba yo peksa ngana ke nako kende na banga corona na kufa na nzala fome na ndima na kende na za na corona melibu mokoto ya kotonda na je pesa ba shema corona na yo ngana kipaka ngakutu yela nga soso corona oh yela nga na pesa nga kopi nango batutu bana soso bana corona boya na bango pana nga so na kolamba bango te soso pena na corona munena kindo kundai na kozana susi koleka ya mutu période de crise soso kokokiko na kindo kundai pa bena corona yo saka nanga na ko sombere kwanga de ana tongo na ko ebonde kolamba bango pena kimsa corona
na tokisi yango na après na kalingi yango na après ça na beta yango pepe soup pour na sentir que ya corona aza souté yo après ça ba schéma ouais ça monde akwata vie soko so banga mingi ko sale compétent na te ya kamate ya sagesse linga nzambe sala courage komi pesa ka faute te oye komela yo eza yo te jamais mutu moko na vie asenga le kapa ale kapiaka na so ba vérité so moninga na bimi piaka na vie faute na ngate na forcer mais nzela ko bonge pesa melinga te na sala nini est-ce que batu nyoso de te lokwa ba bima piaka c'est que bazanga kama bakoko so na vie c'est ça non que ba mutu musus niveau azoela ka mbongo kopi na zwaka apesaka confiance na mutu andima te to na famille na ye to mwasi na ye to mobali na ye azole mbongo alia nyonso likamane tikale pota na mutema akotambola kata lo bango nzela po bochola ye yango abima lokola goigoy ki goigoy na ye ya méchant yango moni mingi ba mi pesa na kuiti batu mingi bakenda ko batama na sima kuiti bakenda kuiti ne sengote azalaka mutu azwa vie na abonga na vie horoscope akuta nango ya mbongo mutu asimbisaka mama na ye papa na ye yaya na ye mwasi na ye mobali na ye noko na ye atreza ye mosusu mpe abombisaka eloko moko mpe ya mutu yango akufa siko ebembe ekufi kobeta lisolo ke bozongiselanga mbongo nanga ndenge nini ere bopesanaka témoin aza te ngai na kolela kofina ya kojotola okende na nyongo nanga tui tala nakokamola ebembe nakosimba osoka na benda nyamo kende ya mbongo nanga nazoso bashema vie mabako bato bakuta nango na vie oyebi te fanda nye toleka na parcours yango moninga pasi ya muninga nayebaka te kala mpo nakolaka lokwa kisengi naza koseka lelo banda natimbela vie nasekaka motu te otambola na coupe toboka eza bacirconstance olala nzala etalinga te nayebi ke eza bacoup de main biso so tokutana nango na vie na vie kobetaka tolo te bato nyonso bazwa baleka na nzela malamu te ata kotanga klasi na ye nde futi azwa mosala malonga me ntango bando akende klase anyokwama nete so azo comprendre yango nazoyebisa yo lelo na vie kitoko namoni bino tu base lelo na vie kitoko lelo na vie yo nani mpo ozwi mwa mbongo moke te ozwi omonaka bato nyonso bazwa te lokola ondire yo ndeke ozotala bapuku tomonaka ngo yo moni bato ebele bapambolamaka na nzambe me bakweya mpo bazanga kopesa bato nzambe atia na mokili respect so comprendre nga mpe moto mokili respect koleka budingi budingi okobuka yango bafingi yo bakangi yo batie na kasho soko oza kopere obundi na vie okozongisa budingi na bango me moto mokili soko perdre ye ate ofuti kombe akosekwa te mpe moto mokili valeur nalobaka chaque fois lelo tokumisaka vili ndenge ezodondo na babudingi oui mais vili ye moko abangaka zamba or yo ndenge tomonaka zamba nkele so nake na zamba bapuku or zamba aza lokola joueur aza na réserve nana koti na terrain te vile abeta tolo mpo bamona ye bandaka kala or azoyeba te ntango bakotonga na zamba na ville asika est ce que bato mingi bakokimanga te c'est ça lelo grand monde côté comme cité du fleuve ezalaka place ya salitaire bateka mabende ya mituka quartier moko edindaka mai na potopoto ntango mindele bazwi basaleli bandako ebimi lelo na cité du fleuve eleki ya gombe na chere te eleki basaleli esima mabimi na valeur ke bana bato babongana nteme baza mbamba na vie koseka ye te akobimisa eloko malonga na suka ekamisi bino bato bobongaka kala yango na baka na vie baseka bachola kanga matoi challenger nga na kanga matoi lokola baba bomba te ebeti na tunanga na tala te soki natali matoi efungwami nini okofinga nga na kopesa ngo raison me nga moko kolonga na makambo ezomema nga na nga c'est ça yo ozofinga nga na kopi na nga so mpe napesa kopi na nga okosala ngo te osala ngo mpe te koma nga toza famille te opesa nga faute na makambo ekomela nga nayebisa mpe yo te moto opesa nga faute yo saka na vie yo joueur lokola nga na kati ya terrain oyo ndopesa nga faute nakopapa mbata sono ta sono ozwa jaune coach azotela biso libanda apesi nga faute yo lobana nga nde mata moke kita moke ozobeta mabe ya nakopointe o double moko nayebi te soki jaune bakopia nga so rouge saka na vie tala bato tu bakutana babiskade na vie dede te babetaka ngo te na biso vérité mutu muso kotalaka so tunika nde nini ya koko kolela yo lela yomoni mutu neti nga me miso ekauka
nakuta na ba difficulté afi na zaka zoba na lela timbe ekeba yo na lela tinani frame ngato kufi muto asi na lela kasute na koma miso kwa nyama souci eza na même miso kwa ekauka na lela yo mikumba na ngana tiki yango na ba dossier eza na AB na kendo lela makambo komi na talo longba yo yo ba tinazui makambo l'état azui bien soko kufi eza na morgue lekimba mona cimetière yo yo kana ba pasteur yo oloba nini par rapport na moni tous les personnes baza d'accord que ceux qui muta kufi ba lexe kamba mbala moko ba dépense et comme muta kufa piaka ko sele ba dépense belé don jet karambo oh kende kuna yo ko kito kufi okelo na to lelo wa ko bebsa nga même misa pamba na bela subi poti pona yo souci eza mekende bisi nini batu bakitaka te bisi akaka to ngaba timsu bakitana nzela poto tika la pepele bakufa pepe bafufema e kan e mata to kwena ba manka ko lia batro fufe matri ko na bino biyaya abokende be compétent so lembi kufa te biso to ba challenger biso to aussi sa mukiliti na suka te ba frauder na fête so ka tonita so nganda kunoki ti 5 na kozati misune tira na mesa ba pato ko kongola masanga ndam na mesa na komela ngomba na suka pona ko kota fête na to et puis langu saka na sengo ko zonga na banzela siffler maya nini e comme là te o sa mboka kala no ye biso mboka kwata bino bolingi logique na makamba kaka boko bela yo te mwasi msake wenzi mobile nanga pesi nga 3000 francs na keka wenzi na ba mama ari OK wenza nefer kote baso banda mikata misunisika o zonga na mupiko mokoti ako misuna malili aka 2000 zela 17h30 18h mulier ngebet et puis ko kena ba wenzo za na kurate luka wenzo quartier na kure zate oko dondo na misuni yo n'était pas comprendre nyo c'est sili mali n'était comprendre et comme puis comme ça tu na 1000 fois kuti baso bonde comme le kia lokum ngava na soma na kotomba modega na kotaka baba miseko pepito aka papa yakawa yango mwana suka lia mingi on a les gars na wenza 9 na kutaka ngoma de 2000 mais na po comme misa tu na 1000 francs atali quartier kureza ezate ebeba on nga technicien na banga banzinzite c'est côté moto virus na maye wow skeba yo coronavirus yo sa wenza 19 vérité wala msabana po bali ya konimba azocha fufu likwiti na mabele zonga wanyama non mais oza mbokala yo ko kokate ko kufa bisa na Congo tikela biso Congo biso ba challenger lupango baswana ka minga to le ndunda bimana nzete balongola musuni waka so sa lelo na sepe na ngote za makasi enzo ka ndunda tala batela secret ndako na peso ba conseil bino likola nzala bo livre ba famille na bino na mona mutu likola nzala zo teka secret ndako pa ba voisin mutu pa sanyi mbongo ba pesi ye te o ndeko nanga wapiringa na mona ko lukanga 500 fo moni chebiso to lambite o teki secret nda ya ndako tala batio so batama na balabala bana ba difficulté leki ya yo mais pourquoi bakanga munoko yoka biloba loba est-ce que pas liboso comme Elio est compétent tala na webisa yo soko lingo umela na vie longola souci yo te muto senga ki mukili ba chao ko cha ngana sala ka ona zo sala simba tato sekinga na ko kimela wapi foti na ngate ngamona force ka mesimbi te na sala nini tala na peso conseil mabena yo olingi bilela lela molinga ko kufa te corona yango ye na peso mi chembika kutana corona yo ngane na luka corona lokwa zola mbwe zola biloko natama baka corona wapi ye yako kota ngato kende pona lembi ngamo na yinanga difita via le cas nataka kitata na sepela na ngate mukomisa ta kitata na mi pesa bolit nyama ta zoba o nyamo yo zwayo na ko beto bolit na ngamoko na ko beto bolit nyama tala yeba mesha o ngando muninga ngamo na za charge na kaya mutu omelo boko tata masinda polisanga omelo kolo mama leki omelo kieto ba piringa ngamo ko na batela mutu nate so comprendre challenger ya moninga fufu te baby na bwa kakate na yebi na za vrai détecteur nzamba sanga pour les cérémonies na lekaka na piaka na ngana kufa biloko ba voisin nyonso chance courant na bango ekata na ka ba frigo baby si biloko banga ba bwa ngande fournisseur pesa ngalo bwa ke la bino na kombina ndao stoka ko beba nga fournisseur tala mi chopo sel muka tomokela kanga to lembi to kunga biso bo saka to kufi
so botiki nga to umeli batosa yango moninga so sali tia miliki pa nga diare tia rouge nde na biki olambi fufa pembe lipo mupasi olambi diata na okis bien na comme au contraire to ça comprendre na comprendre yebi bagara vite yo nga so pesi nga mbete ponche na rolota makonga so penga ka etoko olobo moke kwa ke tuti sima hein au réfrigérateur moi pena pongi na ngomla oui pena ko nimba ko ça mais rotalanga na kikokolo pena ko mutu tante ko lo ko beta na sete ouais ko po pena mais tiens une éponge comme que banzudo na message na te ça comprendre schéma où est-ce quoi ta vie yo ena mukili ba document tellement coquille vite que mitika en église obela ka to kota kikumbi libela okosa yo kanti anje repeso ko prier mingi pema ko yeba oko situka yo zambo mais ape bakangi ba église to suka ndeni pastor bongo so bakangi ba église bakangi prier prier za mutomto na ndao omete mikolo kwa korone batuti bako mosambe mutofabi mazo cha sinya boy na jepse na kota tumsu na bis oh nzoka sola pine batumbi kuna kwa tomoni pine te to ka sola mini ngorba oh korone korone za kabweto kanga haleluya kabweto za amen ngabe haleluya bino tele bino oze bana bisi amen atay bino saka na kobangaliwa oza mbotala ngabi te za sola pine oso yo oza korona ngabi sola pine mutu so bisika ko ngabi to banga kaboye kwata kabela nga 1000 fois korona so na oboye biso so kambota boy hein comme boy parce que biso Afrique le conseil les gars parce que na moyo na lipa na oche langa likolo na ba lo tuna yana tuna to sandeni ngalo pesa ngadi wego ya weza mboka moko ya kwata to sito kufa kala condition vite vivre na kisa c'est déjà ba manka atanya mundela ko vivre boyete nya mundela so ya okuta nya mundela mi chembiki attends bato wazo vivre na libanda kwa na kasho mutu to atambola kelongi ya maondire matanga ko seke comme ko forcer to metili ko seke batika na mona muka to forcer ko secondary camion so boya ko pela asuri ko seke na makasi ngabe tika ko seke to yo ko tika ngabi te yo ko seke te yo tika ko mo ko pe to ko seke sila ye aseme ko seke wazo démarrer ngabi yo amboka tala awa toko pikwa ma sakana awa fokoka bagale za koto ko yeba ko yabi yayo pona ka peite na bino batalo na kokaka mbinzo te faole kana chadi to na Gabon awa okolia muselekete yo oko meka mukila sabatine oko meka mukila muse awa makamto kutana ngo awanga ye mawesila mikolo kute koma ka soso ka fièvre na ko sepera ko sa pembe na oh muta malade asisa ka fufu te oui so vine ba ni ko tongo pembe no mono lokoso atana kinzo to moto abela te o amofema po biloko musoka muta malade ngaka soka nazobela abena ko tikela biloko na ye et puis so solia o yanga na bomi na so telo kola ref onde na kengelo na mbeto hôpital menzo to na ndako wa so lokaka biloko mabe wana bandi atanga pe na CPI na ngote mais non allié te ngana fournir ya ba document weza payer kaka comprendre vie mabe na yo nanga ozo ba difficulté au comité ozo même vie na bisengo lokwa na tango Lumumba makambe beba olingi ko yemba na ba lo ka shikito pepito moi $10 uteka ki faire comme ça bilobalo na bar tala awe indi nga technique de guerre bakangi ba yemba bakangi baba ba reteka de baba tu kangami nyoso musa moto esama mais nous sommes battu musu batambola ko so ba kindu ka kopini est-ce que ça nous ça là ka challenge lo bala batu bon on peut bien na pena bon musu so ba na ko tambola banda po matete ti garçon ta misuka na selo kwa mbwa wala ko ta 5 ça qui ça so ata 100 fa ko 4 na ba lo kota o ko beta mabako ko kwe nana ko kweselo mbongo na kisa so ngana kuta na $10 na sepela na bina ngini to na $10 bikoro tant que notre $4 na regretté on dirait mbongo nanga Seigneur tu m'as trahi Seigneur oh na regretté kala ka lokota $10 na kene bina accident to ça faux na tape bo ya faux ngana kene bwa kana bite ngana bulise afana bwa mbongo fona bulele na beta ti da suke kaka ba mama mapa bate kaka na renya nango na zaina ngumba nguma na tena push someone ka makoko tikela nga 3 map
mais papa yo kofuta mukoni zo sika dolaka na luka changer ka zo 4 mama ba mama maleo ba kweya Parce que c'est un péché hein. Péché ni so na sayi bonte na ngana koma lelo na sina tubela na bisa yo et puis so za na $10 mo nyato ko ke na maleo comme 17h te asa tekimi mais nya ko changer yo kene ka so maleo be na 11 10 yo bima tshanga soso ko senga biloko muketa ko timbela tshanga soso tshalo so tshama kemba makemba ezata tshaka loso et tout ne le biloko achese na mbonga malo et malonga na oleka na kaketa ko lia na mika mama wana mone dollar na lero te bozana changer na kotindela yo tano robima buo pia yebi ça ça te o vivre te so yebia wate ah faut yeba faut za technicien ah so saka muta balansi moko kufa to tambola makolo ti to zonga to bela te alors na cadre sport ni tinga tina ngana dimanche so mulanya mai to sala marche de santé ngamo kolo marche de santé ngamoko yebi ko tambola ngana tambola na funira ko tambola nanga ko sa 6 km aller retour à poto kilométrage nanga et pasuka na tambola ko leka bato akalanga yo monako yo tambola ole bananga papa oh firo katala conseil na pesi yo nzamba yebi alingaka yo so ko kufa ndo so kufa cha vina o ko yoka ngo soni te libosa bato mitanda po na cop na yo ba pesa reso lobi mabe na biso to lingi lokumu o ezanga lokumu ezanga mbongo ke to ba jena quartier de ba chola biso ah ngana ko sa ba cop aboite ya yo za frecho me na mona makamuneti na te ba linga masola minene me ba botola ba sinyoso na quartier dikola maloba na bango ebele ba lingi ba android moke kufa so ba lokota ngo pasa ba mécanicien c'est pas banane ba tika page réparateur pas ba réparateur fait ça là nde ba ko ça parce que ah na c'est pas na makambo te na leke na aspect a leke américain na aspect wata mo sa romona ya kiki zemi kimbi oye ba bino bolinga ka ba escrow atafana ma bolinga bango te na zepso bino bana basi bolinga ka ba escrow na zo kosote mobala bina lingio na début rien na Alexandre oye batende ni kala escrow te pas ba kutsa na basi on talent mobala so côté na quartier ya ma chaka de aye akana mouvement na kosote micro watanga ofense bino akoboya ba retour nyo sa DC lemba nzoka ndebo na quartier banyonga mapa futaka te depuis tant de makoso obi ki atika ki ba retour nyonso rapenda patron or nda aventurier Nicolas Zate nzoka komi pia kabata minanda nanda ko azoli ko faire ina de chote kananda ko parenye en plus ba schéma biso mi ba sala attention fi pointé linga mobile biso vérité na debriaka na salaka mais mikolo ko mona te bino boninga bongo te bino boninga soka ya bandi ba comparaison moninga kala to fona ko kana Paris ya na biso Australie vraiment anga ben sangona mena zo boya wetongo yoka boya yokuta abalaka tambanda kate siko kimuta zo bake Australie kunaka na lingi na ngaye nazana nga moureuse ngoyeba tango za kindiki onola na ndako bozo sota na loka kede ola na na pesa ba schéma DDT donc zo sa musana yo mobala ko kosote o so ma 100 francs sans je biso koyeba kanga kenanga na a to na b mais soki okanga maboko na kosote opianga raison ebela basi batala place bakwela mawa bolandaka faux poule bobanga bolanda biloko na moto pona solo njoko bomekaka musunité zaka makasi schéma vie conseil nazo pesa yo luka qualification na vie ato za muta pousse ko sekate ozana ba client ba kotela ko mbongo le sarabana na lobaka chaque fois zo c'est plein na remorque c'est plein na muta pousse bango tu ba transporteur na vie so mi pesi minene na mibala ba venturier o ba sala ke loko te so ba moni bale na tonga na poka ba komi ba jouer so ba tali na butu musique na tonga ba komi ba musicien bazo corriger album e renya me bango bazo ba kota matali faka kita to mona bango o ayemba bieda za ma o musique na makelele na je bisayo ba bango moko ba musicien ba fa quoi ata répétition to mona raté ba répétaka na kwa quartier so ba tondi ba fufa ndako ta makam yo bwa lokwa ye pe kuna ye go na pina ya ba bimisa ba libumu na toilette so sumande waso so bwa ba kunga na toilette so kemanye yele ko kemanye et puis mama masina ke conserve ya shikito ogoyeba na ndenge ko kese kufa ta lever des rideaux de matanga quartier et bedate babeta ka ba dumu na muno
Chiquita. Tan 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 tan. On peut connaître chaka chaka chaka. Masa, na mona pende zobaka. Oui. Yeah, ba finga ba tu ba yeba na ba ngomo na quartier ba yeba na te. Oko yeba na balibum na bina toilette tala. Na peso schéma, vie. Na sepera na ba garçon ba luka ba yemba o ba zarmi na école. Mo comme si na leka na école na yolo. Ba tu baso kana neti maboma ngabi place à scène pepe ya wate. Ote. Yeah, okuna. Wo, lo kwa matena mo. Ya. Na matina mina tera bengabi. Na tino ba ne ko bango. O ba fitir ndeleman. Ngabi ya ba forcer ba koyemba. Omoni ba to fi yango wana. Mena kansa na nseni ayoka bango misu pena ba koma tapa bananyo yo. Misu ba koma kuna. Na vi foze. Nzela ko kende ko bonga ba tchola kaka okosekama. So yoki makelela batu o freiner vie otosi bango bokwei. Ndima ba sekaka yo kendaka un jour ba betelo maboko. Au moins nde bandaka ko tchola ba ba teto yeba kindenga bandaka. Oh tongo ba yeba kindengo bandaka ba sakinde ko tchola yo. Mais tango esimi ba changer la langage na vie. Oser. Ko sarabilela le laté. Ko ya na famille pauvre ça libabete. Nzambe tia coalition comme mutu. Soit charge à vie. Na to ça comprendre. Oui. Pesa vie valeur. Moi sinanga. Ato betele masolo ndenge ni na kolingote. Ato na di jeep aibi ndenge to mesana. Kuta lela lokuta nanga so na kosi na tongote na butu malala bien. Exactement. Yo yebi. Na kolake so bana Thompson mabume vimba. Chérie yo depuis biloko ça fou. Na kie wenza 17h30, 18h. Et on a bandinzi so basala kate. Mama nazo songa na Thompson e bele tala bandinzi so na kokanga na sumbi. Na kota na kwa kati na benga. Bino boke no lala te banyamo. Ndone bazolanda bambolongo ebeba nakuta ngo pesa kata mo pe masa pas exagérer ka abatraka nga oui Thompson abana na 200 oh avantage tona kiteli masa fungoli mama eto beli corona ngabi corona te chango na moto so yo kokite de fama mapa tanga ba obi ala mbona nkelo ndire biloko muka ngai metan ko teka na moto ngama na ko mo soulager so na l'équipe kena zo kaka ezo bimsa sur la sardine hein chérie. On est pegaka. Maintenant si otomba na balaki ja kwa chadini papa. Esimba kite. Esimba. Toka mwasi. Lobi soke simite yaka na baboro wana. Au moins avantage. C'est ça la vie. Ko chaka mwasi avant tango ezate. Ko yaka na makama minene te. Tala. Na mona mibali mususu na ko sote. Azo kufa ya kotala likola caprice ya mwasi na bana. Mobile a débrouillé kata sana makaro compagnie te vivre na to du jour. Faut que moi si. Ngai pa na biso to kolaka na ba nido, ngasa nido na lamka bien te. Na que no lukali nzanza nido akala na charger leo. Ba mika en vrac. En vrac. So parce que 1000 fois tala ngongi. Na no charger na kupasa ko bata mabata la ngate. Na luki club to lokuta na lo baona. Comment mobile mususu tia moi si na ndako na bana. Yo go uta musalo ye ozio tindi moi sa sombelo bière. Moi ça elio bière. Yo moko zomela moi sina bana batela ko lokwa joueur na terrain bango ba supporter. Mibali mabi moi so pesa moi si ba kontirani. Ah, chef na na bureau. Agangenga na lobeli ye mama ndengo lobenga mukolo wana. Ah. Wana moi si bataka na bana ka boy. Libala ninyo. Foji na ko sote. Libala on eza dictature. Mobali soko lingi moi sina bana soko uti musala. Soko sombia yo moko masanga tinda na mwana. Oui. Mwana siko mibali mingi basaka. Soko meli bongo tisuka silisi. Au moins na mwana na muke akeso mulanga pamba to tango oui wana soba wana kai mwana so beba ko za sula loka nonko mwana zana souci à secret logo la kani c'est pas so ko na ba no vérité mi ba le belé boza mabe tango lo ba changer pays ba changer na nubino oui na so mwana kama mike mi ba le belé ba bi ko so basi na valeur te na ndako na bango komanga mobali na oti musala na ye na tinda mwasi masanga ngamoko na mela mwasi nanga banda tongo na yebite misale sala kiye mais ngamoko na mela bien na bake ngaso na meli bière moko te na Coca-Cola la te e bongo mwasi na mwana batala ka boy fo me kutu somba bière moko soki mwasi ba mela ka bo mela na ye oui mwana ne boko ko sata na 100 francs ake do potana ba ninga somba biscuit pa bimela bango pe prêt oui na pesa ba schéma vie soko lingi libala lipambole ya chaka mwasi no à l'aise ato saka musala salité nzamba ko poussa mapamboli obonga mibala lelo bazomema basi ko na dictature ba abande ko bondela mwasi tanga chaka litoi banda mwasi ko mana ndako botele bana koma makamu makasi wa posa raison soka sana mbongo te wana bandiko pesa mwasi respect ko la linge makasi mais soka si mbongo ko kangela mwasi on dirait chauffeur na fola
Donc beto nyama na bimate. Ba benga na rendez-vous pas ba kokona kendete. Ah, tu me merde. Na personne monga wenzete. Yango moni basi musu ba la prière, mobala za la prière ka po ba za la mala. Mala baze belé oui. Belé ba sa ka prière mobala zoate. Ba bi ke soka zui, nga na baby. Na biso ba vérité. Mi bale belé bozo ko ça va changer gouvernement. Bino non ba changer bino na bandako. Oui. Moi si na ona ba no linga bango bien tiens. Comment mobala zui mbongo ba nyonga classe ya mwana sila te mazo ndi makolangwa ame makwiti na ndaku na sacha bilo. Bino ba ba fantirie. Apoke negisi nzamba tikanga. Nzamba tika mutute. Soko biko bipesa vie en ordre, atana musala salité. Nzamba ko peso esengo, ate se persi ba tuté. Yona mwasi na bana na famille bozanaki na kimia. Est-ce que fourmi nenga leka muke, azaka mal à l'aise ko leka liona ça. C'est ça. Na tuni. Ye pas à l'aise selon ndenge na ye. Kendo linga mwasi ya fourmi ko boya yo. Eh mobile nanga fourmi na zamba mutaleki ye. Azate. Pona biso schéma. Muntu na mutaza na vie nzamba chela ye. Toyebi ko pesa vie na biso valeur te to se yango ya biso moko esimbaka te. Et belé bana mukili ba koma arbitre ko chola makamba batu me fine moka tika ngona katika tondira bunga ora zana noir kendo tale soka vendinga lubaka bango penza ya sa foyu ya sa muyibi non vie ezana leo ele ba o mona kinga muyibi pona manka na zanga ki yango natanga ki na senga ki batu ba pesinga te yango bino lokwa na yibi mutano baka na za escroc kaka ete za ine difficulté kutenga na famille lokwa za ki piaka mbonga pesa nga na saki nini na liaki. Ce qui n'a lié mbongo na tena saka pona mwana ngate mwana ngani ndaka kola te etikala nyongo na ko futa pona za mutu maintenant na zuite conseil à vie na mona batu basala buzo baleka na via salite alala libanda cholama mais lelo comme patron batu ko tu batanga bakokana été kokota na via mutu te po mona difficulté ne bandilo webi suka na été nzambe de biso ko leka biso moko surtout batu batanga ba pesa nzambe faute comme ça salamu kina défaut batu batanga pona corriger nzambe. Ah, il a un gars moni o epende non. Koza na famille pauvre ça koza nga maele te. Muntu mususu azute na vie ça te ka goigoi. A força na vie me ko bonge pesa mela été. Muntu mususu mone tina te makamba sa na vie otika ko sa lokola été. A bongi na été me makamba sa na vie terre swaka. Tanto ko sala ngote. Mingi bakuta na vie to so banga bango passe à nord, amoni passe na vie te. Yango moni mutu a zwa vie na pete bakabela e a chola ba te belé. Oya kema na vie ata ko pesa rien makanga muno ko pebi ke na lekela pe awa oui keba na vie umana mutala na kikuku ye penda ninkola o sika sertenga na kokokatin yo bi batu ba simbi mukilo balala na danger olanda ka isora bato ba kamisa mukilité landa parcours na bango bata ba manka akola mabe même la mindele waka sa famille pauvre enda bunda ça me prend vieux challenge. Yango mi quand même kolo ko banga baninga te po balati varesa kitoko basana prima malunga bino boyena bakupa mudi na metante na makolo bosa bajogo na leki na nzela classité mais côté calcul ko kubonga na vie na challenger yoko simbati na rond point po banda kuto sele senga balabala ba fide ba nchikité oui biso tu bakula je na kati o sekango sekanga te mafu o sekinga na lemba na kolenya na matete vie. Na mona basi bakola ba chel mais bazwa mabala kitoko na ba alliance ko leka basi bakola ka vierge mais bazwa mibala malonga te ke bana vie yo nani yo saka na vie na ba goigoy basaka eloko te muke kaka ngasa na ko si 35 ans ko sa patron yo camarade nzambe mwana na yemo kuta tine na ndaka ba ya ba nani ya ba meme talaka solo ba nya ba meme na ba taba esanga na solo mwana anjinité yeso abela kan jina bébé a fait ça. Aka na ndako erodi te ba bonde ko manka te akwena kata faux poule. OK mission toké. Soko moni na vie na difficulté le kimi ngebi likambuto za challenger. Ko lemba te forcer na suka ko gagner procès. Amen. Na vie université coup dire ça. Nyonso to kutaka nango za enfute matin ba passer de bele ba boté te ya bolimbisa na critiquer bangote. Est-ce que difficulté nyonso c'est ça ka ba bloquer nga? Te. Nzambe pas collection na difficulté pas tailler yo. Oui. Au moins raté mutu so kaza civil za bibanga banga so yeka musala soda akomi mi balete ma comme esprit ndenge formation militaire de changer comme face OK donc ni soda ko kende guerre kati mona muke mutu biso to ko kama même awate ndenge ayeko lela so ko moni mutu na vie a OK man makamusu nzamba zo lexe pa bilobi makamba ko chai a ko miso patron te ma comme esprit na mona tata musu so ko mona bikam papa na biso peno ko savant ndene bi makambo aleka ngona bo mwana ayebi ko so ko sai na te so comprendre vie faut za guerrier
na basi oyo ba bomisa ba chauffeur na bango moko après ba kosela chauffeur na bomisi bango biloba loba maman na tekaka na winti lokola teki na moi bien te po songa na poko abina teka na manœuvre we ba maman bazana mesa so komi na buta bimiti na prince tanga koteka moni retard ateki ti ba 18h30 amoni ke mbonge koti so kanisi ba bana e na songa bango pona bana ba ko sanga ba moni DCC ta poko ba mati ore bazala les bino moko bosaki na manœuvre na moi boke ba mbela chauffeur kene mbangu te po susi ka kuta bana baso ni ba onimba nga penda biso mbala sima na ko matango te or chauffeur a tosi lo a prince mais ko forcer pas bang a se pesa bino fa devier banzela na ko luka ko devier pas se pesa bino boko ma avant kuta mpe na moko sa esprit na ba ke tout ba tout temps tambo kuta bino yo se boku fi ba pesi foti na nani na chauffeur abi ko kumba te nzoka ndalu ka battre ba crier po ba matalobi omoni maman mbage tengami ye yene promoteur makamna zo ba so comprendre nga est-ce que esokota ekota schéma que bana vie que na vie kozaka biyoka yoka te kozaka bilenga lenga te pesa ka vie na valeur mais maman ndongo zokini ngamo ka to pesinga faute est-ce que na kolongola ndamu na nga na pesio même jamais ngamo ko kolonga na kozala nanga c'est ça simba te ngamo ko kolonga oui et comment ma biso za pauvre ko tili felo faut enseignement ya moi même na l'église ba comme na parti pris bon comme si côté na favoritisme comme si ba tu ba bonga ba on nzamba ye ayebi bosi ba bola ni so bosi bango si sima or ko bonga na vie eza volonté na ngate eza volonté nzambe est-ce que batu nyonso ba rata ko bonga na vie est-ce que baza ba courager te baza encourager libakunde malonge pesa meli ba te oui na vie ko sekara muta mukilité sekande bembe pas ko sekwa te o azotala ata zanga kanga muno est-ce que ba match nyonso bien côté le premier mi-temps to mona match te équipe ba kokina traité mais côté penalty ba gagner bino oui na mona mutatanga te ko mbamba na vie na suka bo abongi ke ba na vie biso to ba leader makama mikolo to za ba bouche adam ba zo biso to organiser équipe mutu na corona na ye so ko tida mtema makama ko matelanga exacte schéma ke ba na vie omoninga te yanga nzambe te yanga courage soko linga mfutema na ko papa mbata oh ça na blocage banda na kolati le blocage ça à côté nini na ebité na adresse ni nga bo profiter pour na panta ndema kame comme nganga oh ça ba ta mort vie ça na sérieux elanga na saison ya mbula eza lokwa na sanze te elanga me bokutinga na mvula mwana renye exacte c'est la saison na ngai schéma ke bana vie ba document passe bomba ba tutu ba otambola ba seka bazane sengote yondo ndi ba refe citron ba tu ebeleka dikamuke omoni ngai soki tata masi te na kokufa kaka non tika bilela lela nzamba ko yino makasi na vie atozo souffrir bomba na mutema ekota na école formation même ba na poto misu ba komi na poto na sengote ebele ba ke poto père atinda na mama ba tu misu ba kenda poto na sokotela koma poto ya kwata en Europe mama ta avion te oh akena ndam tina Maroc côté bazo bazo ku famille pas ala mais bato na bango chance dinda te sain sauf ba mti pa kenda poto na nzela matali afuga na kati ya bato akenda clandestin ilo koma na poto pe famille tele mapa benga baleki na nzela avion il faut être courageux mabena yo kaka likamuke nzamba tikanga mokufa kapete ay samba ka plainte te hein est-ce que ndako nzala ba bomba ka biloko ba pena misa bana lokoso ba kojo tola amna ce schéma bozo kenda église ro luka courage ozo no tikila nzambe mikumba comme si okoma koka nzamba sala par na yo Seigneur ba prometa kinga na 2020 a prometa ki okanga na ndako banga ko bima pona teinture yo ko zona vie mai mawa nyamala ko la fulumia signé ko bima na sama ko la ba tu so ba nyati bango ba kufi mais akepe na le papa nzinze côté na ndako ba mabeti maboko e papa za champion oui yo bongo yo tala conseil na pesa yo eza mboka kaisala mikolo yo soko kufi kutu kende corona ye mama dikola mokati na koma luka corona ngana tamba kanza ko luka solo kwa mbwa wapi corona écoute ngana kende po ba difficulté pele kinga moko na mingi na likwa mokati na mitaka na kitata po sana zipa ngamo ko mbata tabolole yo saka na tala na biso la vérité toujours chuter hein comme la souka pasteur John na comprendre notre nga comprendre chaque jour na comprendre na que va faire les soins comprendre pasteur John que pasteur John des retours dans des news pasteur John comme la souka un monde de la fin na tout na question par rapport à biso
tu auras trois contacts mingna bata poto bata kin bolé la pelle vue bata benga biso est-ce que va benga micro pa pamba ba benga chaque jour pa pamba na bi chaque jour na chance biso to so appel te nga ba benga chaque jour babi confinement o esangisi mabala poto ezongi ya bon terme wana pena félicitation mabala poto ezongi dans dérangement ça surtout ba no benga biso appel vidéo to bon nzela ba fille akine eza le sous-souté conseil no kopesa ba fille akine ba mabala ezongi na poto so mabala ezongi ezonga na ndenga bien ezonga confinement te omoni tala malamu ezanga na longité malamu ezanga na motema motema on est yango wana